Bana mboka Congo na pesi bino liboso mbote pe nalingi nasolola na bino mwa moke banda basilisi bamindele basilisi mascarade électorale na bango ti lelo ti bati gouvernement na bango sur place bati ba institution sur place to solola ki na eno te po na yebaki ke na kati na bino mingi bolembi nzoto mingi bolelaki mingi bomituni eske eliki aza lisusu mpo na mboka oyo bomoni potopoto ndenge elekaki lelo soki nazongeli bino mpo tosolola mpo nalingi nayebisa bino ke espoir ezali nalingi nayebisa bino ke elikia ezali mpe elonga victoire na biso ezali lisusu mosika te ekomi penepene kotala oyo bamindele batieli bino wana te wana baza kosala wana sinema biso tobengi yango sinema bauti kosisa sinema na bango me sikoyo etikali ke bino botala mpe boyeba eloko nini tokosala esika moko ya liboso nalingi nayebisa bino tobandaki na makambo oyo etalaki ba élection mingi batunaki ngai balobi okoti mpe ondimi ba élection nsima yango oboyi bamosusu balobi mpo na nini okoti na élection te nalingi nalimbola moke mpo toyokana malamu parceke etumba ekomi pene tokomi esika oyo boye lokola babengaka na nini na langage ya bamilitaire tokomi na corps à corps mpo na koluka kobwaka monguna libanda eza esusu mosika te etali bino mpe etali ngai nayebisaki bino banda ebandeli te baélection oyo mindele bamemeli bino kaka mpo baluka batia bapaya oyo bautaki na bango libanda batia bango likolo na ebonga mpo bakoka kokontinue kokamata dabord mboka na biso koyiba kita na mboka na biso mpe kotiela biso bapaya mpo bayebi ke soki eze mwana mboka oyo babengi ye mwana mboka Congo akondima bapaya bamindele basala makambo oyo baza kosala lelo na kati na mboka na biso te toyebisaki bango makambo toyebisaki bino makambo ya identité banda ebandeli ya baélection natombolaki mongongo nayebisi nalobi mboka nini basalaka élection okosala recensement te okosala identification te oleki directement na enrôlement mindele bayebaki yango mpo bayokanaki na bapaya barwandais bo baze na kati ya pouvoir batieli biso na motu bayebaki ke soki basali identification bakoleka te soki basali recensement bakoleka te yango wana baboyaki biloko wana nyonso me lelo oyo botosuki wapi yango problème balobaka na français chasser le naturel il revient au galop babenganaki baboyaki biso balobi tokosala makambo ya identification te na nini te ntango tokomi tolamwisi bino mpona koyebisa bino bana mboka sangana bino nyonso tu nsima ya candidature ya mwana mboka mpo tobengana bapaya oyo baye nango nayebisaki bino yango mpo bino moko bomona ke bino bana mboka boze capable ya kosala me nayebisaki yango na bainterview nalobaki bosala keba parce ntango bokozwa resultat wana bakotikela bino yango te tolobaki problème ya identité ntango ekomi na débat ya nini ya campagne électorale ntango bamoni ke na premier tour makambo ebandi kobebela mopaya na bango oyo baye kotia ye na motu na mboka eloko nini basali bapekisi balobi tolingi lisusu débat sur l'identité te babengi yango eza congolité eza makambo ya nini makambo ya xénophobie tolingi débat sur l'identité te me ntango basilisi makambo ya ye Joseph mpo na nini sikoyo bakomi na province bazongeli débat ya identité mpo na nini baboyaki te débat ya identité basala yango na campagne ya électorale ya président ya république te me basala yango seulement na débat oyo ekomi ya bagouverneur kozala gouverneur ya mopaya mpe kozala na président ya république ya mopaya oyo eleki likama oyo wapi ezali président ya république ya mopaya mpo na nini baboyaki te tosala débat wana mpo balingaki batiela biso mopaya
sikoyo boye lelo yo résultat nini mpo baboyaki tosala te nini opération ya identification. Pourquoi mpo balingaki bapaya ebele barwandais baburundais baugandais bakota na mboka na biso bazwa identité na biso lokwa bazwaki carte de lecteur. Lelo yo boye résultat ezali nini na kati ya parlement bapaya batondi naze na liste ya baoyo mosusu naze na ngwao liste ya baparlementaire liste ya baministre liste ya basénateur oyo bazali bango babelge bamosusu bafrançais bamosusu bacanadien bamosusu basuisse bamosusu baaméricain. Or constitution oyo bango baye na yango kaka constitution oyo wana bango moko mpe constitution wana basaleli bino yango wapi epai oyo nga naze na poto na Liège na Belgique. Mais atako bongo ba respecter mwa moke constitution ya bango moko balingi ko respecter te na kati ya constitution wana balobi boye na kotanga na français pe na kolimbola bino na lingala na article 10 ya constitution wana balobi la nationalité congolaise est une et exclusive. Elle ne peut être détenue concurremment avec aucune autre. La nationalité congolaise est soit d'origine, soit d'acquisition individuelle. Je m'arrête là. Elingi kolobanini. Na kati ya mibeko ya mbulamatari o ya biso, balobi nationalité ya biso ba congolais. Soki yo lobi oze congolais okoki kozwa nationalité ya mboka mosusu te. Alors, soki ozwi nationalité ya mboka mosusu obungisi nationalité na yo ya congolais oza lisusu congolais te. Or na kati ya parlement batondi bawe bazwa ba nationalité belge, française, américaine batondi na kati. Na Sénat batondi. Sikoyo eloko nini bango balobi na kati ya mibeko tango lokola oyo mopaya oyo azali na motu na mboka Joseph ye moko ayebi ke lokola nga azali mopaya ifona tika pe baoyo bazali na situation lokola ngai makambo na bango batombola yango te mpo soko basambisi bango baboyi bango bakobwaka pe ye tala problème tozipose nango na Congo yango wana omona wapi mibeko elobi soki ozali congolais te okoki koponama na kati ya mbula matari te. Sikoyo boye baponi plus de 150 parlementaires, sénateurs, bazali bapaya. Parce que bazali na nationalité mosusu, donc babungisi nationalité congolaise. Et là on dit Joseph Asala, lui soki na tiki bango, normalement mibe koninge kolobani ni vote na bango ezali invalide. Cela veut dire ezali sous na valeur te, ezali na motuya te. Donc basengele ki basala vote mosusu pona kopona batu na place na bango. Awa ye moko Joseph ayebi ke ye moko azali mopaya lobi soki na bengani bango na longoli bango bakoya pe ko soulever dossier na ngai. Comme mboka ngo ekomi ya ye mibeko ye susu na tina te mibeko ya mbula matari ya lobi nini bato oyo boye bazali na bazalaki ba voter bango alors que bazalaki na nationalité mosusu donc bazalaki ba congolais te to pesi bango mwa mikolo po bakoma ba congolais mboka ngo ya biso ekomi wenze to ezali mboka ya batu penza ya mayele. Pour ceux qui montent à voter, aux Araki congolais, mais va annuler purement et simplement. Si vous êtes comme ni ticket la bangonga, donc yo soko sali infraction, au lieu de punir yon infraction, babino, to ticket yo, loko boma ki motu, to ticket yo 30 jours pour régler crime yo salaki. Mais c'est quelle constitution, c'est quel pays? Ata kombo kango ya biso, ba kolombo kabazalaka te, ba sakanaka na mboka ndenge wana te. Mais nyonso wana na lingaki tokoma wana po oyo tokokoto sikoyo bana mboka problème wana eze ya bino bana shege bana njili bana masina bana Kinshasa bana lingwala ezali problème ya bino tala na lelo Kinshasa oyo ya bino oyo biso totikela ki bino. Même ceux qui balobaki que Mobutu azali mabe batune bazalaki mabe mais Kinshasa ngai na bimi na Kinshasa esali ngula zo misika Kinshasa ototikela kibino matonge o ezalaki molimo ya bana Kinshasa nani mwa tambola bino moko nazeli banda me nazolanda bino na matonge lelo eske bana kini bazali kosimba commerce kende na avenue du commerce na Kinshasa
les cas na venu du commerce nyonso ekomi wanani ba pakistanais ba libanais bana mboka bazali lisusu te kende na boulevard du 30 juin okomona lisusu mwana mboka te na réunion oyo euti kosalema eze kosila kutu lelo oyo nazosola na bino na Cannes réunion likita monene ya France pe Afrique na kombo na bino bana mboka na komeli bakonzi ya mbulamatari oyo ya Afrique pe oyo ya mikili mosusu na komeli bango mikanda na tindeli bango deux dossiers dossier ya liboso na tindeli bango oyo makambo naze kolobela bino eze makambo etali pillage ya mboka na biso ndenge natiaki yango l'autopsie de la tragédie congolaise. Cela veut dire na kati ya mokanda oyo na kombo na bino na bimisi kombo ya ba société oyo ya États-Unis nyonso oyo ya Canada nyonso oyo ya Belgique France nyonso ba oyo boye ba mindele oyo ba société oyo ba yokanaka na Kagame na Museveni po bakende kokita na mboka na biso batia potopoto pa ba okipe mboka na biso ba société wana ti lelo bango batu batoki lokola bayaki na bapaya pe na kokotela bino eteni oyo ya mibale po boyoka yango malamu bana mboka po nakoka kokoma na conclusion oyo ya liboso oyo ya makambo etali ba société oyo ya bapaya totangi kombo na bango nyonso na kati ya mikanda oyo tokomi pe topesi na bakonzi ya mboka wana ba société wana bayaka na Kagame na Museveni pe baye bakamati mwana oyo ya bango baye na ye Joseph Kabila Kanambe batiye na mutu na mboka eleko yo ngai na bino tozosola toze lisusu na société te toze lisusu na nkita ya mboka te Jekabine ekei Miba ekei Kilomoto ekei bon soki balobi na bino pona nini na lobi ke tokomi pene na corps à corps parce que na yebi ke pasi na bino na Kinshasa na Congo mobimba na est ouest pipa nyonso pasi na bino ekomi pene pasi wana ezendenge nini na gouvernement oyo bango basali boyo kangai malamu na lingi na limbola bino eloko moke po bakosa bino te gouvernement oyo bango bauti kosala oyo papa na biso Gizenga asali na mutu wana 60 membres du gouvernement tala na mokili mobimba mboka oyo eleki monene lokola États-Unis epai basé na mbongo pe kita ebele 60 membres du gouvernement okozwa yango nulle part na mokili mais soki bino ozeba na kini soki balobi na bino 60 membres du gouvernement elingi koloba nini elingi koloba 60 maisons oyo il faut batia bango elingi koloba 60 voitures oyo bakosombela motu na motu elingi koloba nini 10 conseillers ya bacabinet donc 60 cabinets pe na kati ya bacabinet wana baconseiller bafrais de mission bandako esili te gouvernement toti de côté 500 parlementaires elingi koloba salaire na bango elingi koloba baindemnité na bango pe soki boyebi eloko nini ezalaka baindemnité te lokola bacongolais balinga kovoyage bokomona eloko nini oyo eza indemnité bambongo oyo babimiselaka bango mpona kopesa esili te sénat elingi koloba nini salaire baindemnité esili te gouvernement oyo ya Kinshasa mpo baze na gouvernement provincial elingi koloba ndako voiture salaire esili te tobakisi nini parlement provincial elingi koloba nini salaire indemnité tala na le budget oyo banini wana province na province na monstre oyo monene bati wana mbongo oyo ekouta likolo deja batata bamama deja bozalaki kozwa mbongo te bino bamilitaire deja bozalaki kozwa mbongo te bozali na tenu te bozali na biloko ya kolia te mbongo moke ezalaki kouta poto bazalaki nyonso kokamata lelo oyo toze lisusu na société oyo epesaka mbongo te Miba ekei Kilomoto ekei ba société oyo mosusu mike nyonso ya exploitation ekei na bapaya
Donc l'État a kozwa mbongo moke, mbongo ya kozwa moke ekosila na bangando oyo ebele batondani likolo. Peuple congolais misère na yo ezelingi nde banda sikoyo. Yango wana biso tolobi suka eloko na eloko ezalaka na suka na yango. Il faut maintenant ngonga ekoki, il faut bolamuka na pongi. Bolamuka na pongi mpona nini? Parce que moto oyo baye kotiela ye likolo ya mboka na biso. Mwana oyo babengi ye Kanambe Hippolyte. Alobi kombo na ye ezali Joseph Kabila. Document ya mibale oyo totindeli bakonzi ya mbula matana. Ezali likolo na ye. Omoni nati kombo wana Joseph Kabila point d'interrogation. Po moto moko ayebi ete. Nakanisi ye moko pe amiyebi malamu te. Alors, if mbala ya liboso boti yanga matoi moke pona limbola bino sekele nini oyo tobimisi awa na kati. Document oyo nalingaki nabimisa yango avant entre les deux tours de campagne. Tango tosisaki premier tour poto le Canada deuxième tour nde nalingaki nabimisa document oyo. Mais lokola bamindele oyo baye kotia ye na ebonga epai na biso bapekisaki bakongole nyonso pe kongole moko akoloba lisusu makambo ya identité ya mwana na bango te ngai mpe nalobi etumba ya bangaka ezaka etumba ya mayele soki monguna azipi yo nzela tika ye afanda eleko ya kotelema akanisi ke yo lali yo ndolamuki ye na mokongo bango bakanisaki ke etumba esili oyo yanga esili te oyo yangai na bino ezobanga nde sikoyo bolandanga bien mpona kokóma na suka na esika naza koloba oyo yangai na bino ezokobanda sikoyo bana Kini bana Lubumbashi bana Kivu bana Kisangani boyoka ngai malamu bana ya Bakongo tokokomela ndenge ekomeli bino kuna nyonso toze kolanda yango boyoka ngai malamu nalingi nano liboso nasisa likambo ya mwana oyo po ezali monene bongo tokokita po totala ndenge nini ngai na bino tokosala mosala po mwana oyo boye eloko nini nabimisi na kati po bokozwa ngonga ya kotanga yango bino nyonso te mpe loko ekomami na lopoto bino nyonso botangaka lopoto te nalingi nalimbola bino na boke eloko nini nati na kati mwana oyo babengi ye Hippolyte Kanambe alobi aze Joseph Kabila abotamaki na Laurent Désiré Kabila te abotamaki na tata na ye oyo azali réellement mopaya azalaki rwandais azalaki kobunda na kati ya zamba contre Habyarimana président ya ye ya Rwanda ye azalaki kombo na ye Joseph Kanambe Christopher Kanambe papa na ye rwandais Christopher Kanambe mama na ye ya rwandaise kombo na ye ezalaki Marceline Mukambukuje tango mobali na ye Christopher Kanambe akufi mama oyo Marceline Mukambukuje akomaki mwasi ya Laurent Désiré Kabila po bazalaki camarade endeko na biso wana Laurent Désiré Kabila moto nyonso ayebi ye moto na moto azalaka na mbeba na ye me oyo aye bolengo ezalaki likolo ya basi ya baninga na ye mingi oyo bazali bakolaborateur bakufaki mingi akamataki moto nyonso ayebi yango etango liwa na ye etango abimaki na maki azalaki déjà na plus de 12 femmes mais leko wana tango mobali na ye ya mama Mukambukuje akufi atikaki ye na bamapasa mibale na maboko bamapasa wana moko na bango ye wana Joseph Hippolyte Kanambe olelo abi Kabila bakendeki na Tanzanie parce que nani Laurent Désiré Kabila azalaki kosala maki na ye na Ewabora tango eleko wana na yebi yango malamu batiaki ye mopepe ya makasi na basoda ya phase azalaki susu na possibilité ya kosala maki na ye te akimi akendeki na Tanzanie na bafamille na ye nyonso mwana oyo boye Kanambe akendeki mpe na Tanzanie kuna azalaki lokola Laurent Désiré Kabila azalaki kokipe bana te mwana azalaki komi débrouiller
ye azalaki kosala tantôt mosala ya taximan, tantôt barman, tantôt mécanicien. Tango tokomi na 95 mwana wana azongi na epai na bandeko na ye na Rwanda. Hippolyte Kanambe akendeki na Rwanda na 1995 mbula koto kama libwa tuku libwa na mitano. Tango akomi na Rwanda eyambaki ye noko na ye James Kabarebe oyo akomaki meme chef d'état-major na armée na biso. James Kabarebe tango ayambi ye apesi ye mwa ba misala ya ba chauffeur, boy chauffeur na 80 début 96. Tango babali kolengele bitumba po bakoto na mboka na biso pona kokamata mabele na biso na lisalisi ya ba américain bafungolaki base na nini na Rwanda wana nde James Kabarebe lokola batiaki ye Kagame atiaki ye chef des opérations akamati ye atiye na nini na formation esika bazalaki koforme ba recrut po akota na bakor oyo ekokende na bitumba na mboka na biso. Tango ya bimi na formation azalaka akomaki chauffeur personnel ya James Kabarebe. Eleko wana tokomi na 1996 nazokenda mbangu po makambo ebele. Nani Museveni ye ayokani ye na ba américain alobi lokola bitumba tozokoto poto bengana Mobutu il faut totia moto oyo azala pe Zaïrois pe bandima ye ke ezali affaire ya bazaïrois biso na bino américain to monana te tala complot ndenge esalemaki yango wana. Tango endimami nani Museveni azwi Laurent Désiré Kabila atindi ye epai na Kagame po ye moto azalaki chef ya opération. Kagame tango amoni Laurent Désiré Kabila koti na bureau na ye abite ezaka boite moto e boye nazomono allure na ye azata na lupe ya militaire te azai na ye parce que Laurent Désiré Kabila azaki ne kubunda bitumba te azaki na ye trafiquant na kati ya zamba. Nani Kagame azalaki déçu pe likambo nazolobela bino oyo Kagame ye moko asili kolobango polele na kati ya émission moko monene eleki na mokili mobimba. Mais pour renverser le vieux dictateur, une armée même entraînée ne suffit pas. Kagame doit avancer masqué et donner l'illusion à la communauté internationale que ses troupes ne font qu'appuyer une rébellion interne. Il lui faut donc trouver un homme de paille, ce sera un certain Laurent Désiré Kabila. Il a le bon profil, il est zaïrois, n'appartient pas à l'ethnie Tutsi et combat Mobutu depuis plus de 30 ans. Kabila était un petit joueur. Il vivait de l'arsen. Il se faisait de l'argent en exploitant illégalement des mines d'or, en faisant quelques enlèvements. Il persuadait les Chinois ou d'autres qu'ils menaient une révolution pour leur soutirer un peu d'argent. Il vivait en Tanzanie, dans une maison que lui prêtait le gouvernement. Il était sous la protection des services secrets. Je ne l'ai jamais vu faire d'affaires illégales. Je pensais qu'il avait un potentiel, car il s'opposait à Mobutu depuis très longtemps. Et en plus, il était du Katanga, de l'est du Zaïre. Il parlait Swahili. Kabila parlait très bien notre langue, mais on savait aussi que c'était un piètre organisateur. Il n'avait jamais réussi à s'organiser contre Mobutu. J'ai accepté de le présenter à Kagame. Pourquoi? Parce que le Rwanda avait de sérieux problèmes avec Mobutu. J'ai donc demandé à Innocent Bissangwa de l'amener au Rwanda pour le présenter à Kagame. Je l'ai conduit à Kigali. Je savais où aller. Je connaissais le bureau du vice-président et les gens qui travaillaient avec lui. J'ai vu Kagame et je lui ai parlé de Kabila. Il ne le connaissait pas du tout. Innocent nous a expliqué qui était Kabila. Et Kabila nous a fait un résumé de son histoire. Où il était allé, qui il était, des choses comme ça. Et l'on s'est dit qu'il y avait une possibilité qu'on travaille avec lui.
Je ne me souviens de rien qui m'ait frappé à son propos. De toute façon, il fallait faire avec la situation et avec les Aïrois. Disons qu'un accident de l'histoire nous a fait tomber sur Kabila.